Moutou. A seulement mouvement, je m'en a moutou fatigué à l'ali. Il y a un attaqué le place Banyatagate. Nous sommes dans la politique. Nous avons besoin de la politique. Ozo yoka. Nous avons besoin de la politique. Nous avons besoin de poste à Minem. Nous avons besoin de tout dans la place Bazokam. Nous avons besoin de patriotique. Nous avons besoin de veille tribaliste. Parce que ceux qui ont le mort, il y a comme un ensemble. Et bon, nous avons mort, moi, dans ce ma boumine à Songolo. Mama Nkima Kinkaka Retima Tesoro Télévision. Une nouvelle façon de vous informer encore autrement. Nous vous proposons ceci: des séries télévisées, des gags, des émissions, variétés musicales, des émissions politiques, des émissions sociales, des émissions sans tabou, toute une gamme de productions professionnelles pour vous. Avec nous, le monde internet est différent. Fini les insanités. Retima Tesoro Télévision, retrouvez vos chaînes préférées. Bingina mabonza. Lolenge mboka na biso ezalaka. Na bureaux sont verts. Na bureau na biso za okangate. Mundimu oyo otalisi konabino. Papa Jean-Marie eloko ya kusimba ezake ba pekisi rassemblement. Mais nos bureaux sont verts. Ba bureau na biso za okangate. Mundimu oyo otalisi miracle. Otalisi Jésus-Christ était. Nathan le kola où yavani ne nanda, c'est parce que l'église est athée. Mais où yaza bien enseigné. Koke ne coupe ça Nzambe ba droit na yendenge pesa maka. Bakangi angote ma be rassemblement à l'au-delà il y a 20. Ce que nous toquons pesa ba droit na l'église, na ke ko sele parole pasteur athée angai, na ke ko sele prière na salle na ndap, l'état boya angote. Ma be ya rassemblement, mais nous toquons ko pesa dim na ye. Action de grâce na ye mais na M-Pesa te poto moni mingi bakomi numéro M-Pesa numéro ce qui a compte bancaire kende pesa dim kende pesa offrande te papa ce qui pasteur azo sala bon baboko mestre ce baboko mestre peut matanga bibembeza te pourquoi biso ba pasteur toujours finir cette église donc tout ça ndemo moguna ba enseignant na minute toujours le lokola baboko mestre. Donc, tout le monde a enseigné à un numéro, c'est que Bissonio sont toujours subir un dénomoko. Nanazambe onésime les loto kutani na onanzela tolobito otigayo olekate sans que o répondre biso o yanola na mitura na biso eloko penze vandisi biso awa ezali misala ya ecclesia na kati ya Congo lelo bato ebele bazali komituna baza kozwa réponse te yebisa na biso église penza oyo esengeli ezala ecclesia oyo ebiangami na Nzambe pamba te na Congo mutu nyonso amibengaka kaka obele musala Nzambe nga pe lelo nakoyekola moka lelo ngonga aswi ngai nalobi hop Nzambe abenga nasalele mutu akopekisa nga aza te bongo tokosala nini mpona koyeba ecclesia ya malamu na ecclesia ya mabe po Congo na biso etongama. Papa Jean-Marie, na moment toujours le bawa, tous amis na batinda miya satana, na kati église na biso ya Congo Kinshasa, Congo RDC ensemble. Église doit être au milieu du village. Église coupe sa couleur te. Église eza ya parti yo, église ya opposition, église ya majorité. Paul na mikanda na ye. Ce qui est toujours dans acte 20, 28. Que prenez donc garde à vous-même et à tous les troupeaux par qui le Saint-Esprit vous a établi, sur qui le Saint-Esprit vous a établi évêque, prophète, pasteur. Nathan déjà Zamba peut se charge, Songolo Pakala. Nakati batrupo wana tuzana bato a PPRD tuzana bato a IDPC tuzana cash tuzana lamuka tango bazoye pa na Nzambe bango bazana couleur te déjà na kati église couleur ezate couleur ezaka ya Saint-Esprit makila ya Yesu
Autant pasteur a telemi na tongo. Alobi bobete la kabila maboko. Apesi couleur. Na boko lobi na boto ni maboko wana. Papa, laisse Nzamba vandi. Na Nzamba tshelo boko na litamba zo kamwa. Wana na tango wana un opportuniste oui akomisiko koluka a changer couleur mususu mais il faut ce qu'on a finga mutu moko songolo on a bete ki maboko na komona ye na chair. Déjà la tango le peuple de Dieu azo tele que non. Oui aza musana Nzambe te. Na tango zo ki couleur bleu. Na pourquoi parce que makambo changer. Lungo zo couleur rouge. Déjà oui les églises te. Oui komi makambo mususu. Église doit être sacrée. L'église est un endroit où il y a un parti politique. Discours est un sous-souté à Makamazam et comme un discours il y a un politicien. Bateau n'a pas compris tout le monde beaucoup l'élo. L'obi bakuboa kayo. C'est-à-dire ceux qui déjà église est pessi couleur. C'est qu'église on est allé sur église était. Vraie église de tozo yebelanga partir ya couleur. Église est sur couleur était. C'est pour cela que on a presque na bamboka nyonso semi ezanga toujours na pasteur. Pourquoi? Parce que l'église fait toujours au milieu du village, papa. Église de Sengelier c'est là au milieu du village. Pour na moni penza que au lati penza si jango na makambo tikolo basiko yawa bobete la kabila maboko na botoli maboko na betaki kabila toloba mwa mboka Joseph Kabila sali mo santo te azangi pe masumu te akoki pe kozala na mwa faiblesse pe nzoto na ye ndingisa lobi abanda ko pesa dim mais banda za lisusu na bokonzi te azo pesa lisusu dim te eza lisumu non bongo ye akoki koloba te bon lokola azo pesa ngali lisusu dim te akomi kosala makambo mabe na botoli maboko na ngamba betelaki ye mais ce que ozo ya na ngone tango apesa ki dim est-ce que obeteki bato maboko tango apesa ki dim pourquoi tango azo pesa lisusu te olongoli maboko tango président de la République actuelle toujours on a eu à quelle église azongi tout le monde y est na stade azo dédié mboka na maboko ya Nzambe eza mabete ce qui peut président sortant azalaki na yo lelo azali sona yote to azali sona bangote eza ba contre rendre ko ko sala ngona cherté wana eza ndo ya Nzambe eza église ya Nzambe le seul nom oye kotanga ma place wana eza kombo ya président te eza kombo ya ministre te eza kombo ya Yesu Kristo. Bible zoloba que il s'est acquis par son propre sang eza makilo ya politicien tende kufeleki biso eza église ya Yahweh Nzambe na tango zomona siko pasteur akomi na niveau wana c'est que pasteur oyo azali susu ya Nzambe te déjà atengami inutile ya kobenga ngo église to lukela ngo kombo to benga ngo parti politique basango babomba te basango baza na Senoko yube sala yo Senoko 2 ou bien 3 oyebinga na kanga maloba ya papa na biso feu Antoine Gizenga avant akufa avant atika musana ya ki premier ministre aloba toloba na lopoto quelle que soit la grandeur de l'esprit le corps a ses limites ata esprit e komakasi ndenge nini nzoto ezangaka bolembute yebisa nanu biso est-ce que lokola penzoto ezangaka bolembute er moko bino nde boyebi mokili na bino ya bampasta est-ce que er moko moi lo pipi ezalaka moi drogue pose courage ya côté ya topé okomela kaka moi mai na yo moi ji na yo ozwi makasi okei côté ya bon na biso bato na Nzambe ezopesa biso makasi eza ka prière soki omoni pasteur abandi komela ba drogue azomela masanga c'est quoi naza sensé spirituel abengami te mais toza na bango ebele bayaka na te vao poto yebi pe ba église mususu moi lo pipi ndi mama par exemple les dieux de noir bango betaka moi lo pipi na bango balobi ezali titi ya bwanya bakoko pe bakotisaka pe moi bwanya sima lo pipi wana soko bendi yango okomi ko raisonner okomi ko solo na Nzambe na ndenga milimu biso bakoko batekele biso église te biso Yesu nda teke église bon yebisa na biso siko likambo ya munene ezali kotambola mikolo oyo prophète Onésime tomoni eleko oyo
mubu oyo ya 2020 bampasata na makambo moko boye oyo peza ya toyebi te oyo papa na mwana akoki kotala te touti komona toutaki koyoka tolandeli mpenza soki yo moko oyebi oza na biso na Kinshasa muke awa ebandaki soki mwana mboka moko ayembaka banzembo na ye soki mwasi soki na mobali soki kolongola bazemi soki ndenge nini bavideo kilikili lelo sikoyo tokoyi lisusu na video moko ezali kotambola mikolo oyo na mois de mai oyo bandeli nango ebandi na bavideo ya banganga Nzambe. Est-ce que otalaki pe video yango oyo ya suka oyo otalaki yango? Papa, soki nalobi natalaki te wana nakosi natalaki. Bon, tomoni pe ndeko azali koloba ke bakosele makambo azali koloba ke bamonte video wana yo pe ntango otali video yango toyebisa na biso na bosolo eza ndenge nini? Est-ce que eza ye to pe eza montage ndenge bato bakoloba ke video wana eza ya lokuta tolobi pe pasteur Mukuna pamba te toloba pe kaka po eza bongo tomoni video bato balobi ke eza pasteur Mukuna alobi ke eza yete yo pe otalaki video wana? Papa Jean-Marie toza bana mikete bato bayaka kokosa biso toza na 15e siècle te toza na 21e siècle na kotala video au moins azaka na lipasa toyebaka lipasa ngo te sur ce type ya tata wana eza oyo Nzambe afuti ye Nzambe afuti ye eza lokola na Bible chite ya Babylone nazanganga na Nzambe nakoko émission te nazana ba preuve te bana na Nzambe bazola na biso na ndako bafungola Bible na mukanda ya Apocalypse chapitre 18 versets 5 à 6. Car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Payez-la comme elle a payé et rendez-lui au double selon ses œuvres dans la coupe où elle a versé. Elle a versé lui au double. Papa, makamunyo sozo mona oyo na sakona kango na matea na ngai ya 3 points. Na beta ka sete na mboka oyo batu bafinga kangai. Batu bapesa kangai raison te. Tata wana benanga mwana libebi. Apoza makambo ebimi lelo na miso ya batu. 2 Samuel 12:12. Nzamba zo yebisa David. Oyo sali ya kobatama. Nana kubimisa ngo na miso ya batu. Na se ya moyi mutu nyonso akotala yango. Lelo batu bazotala ngo na bana ya mike. Bazotala ngo na kobatama. Papa, montage ya action, mouvement du corps et très le même ba monteur oyo bazolanda biso sikoyo mutu asali ba mouvement ezomona na mutu aza fatigué alali musique ezobeto wana ba monteur yango toyoki musique bazotanga komo ya Selina badeko balimbisa ngai tomoni masuba soki tozolandela na ba audio ya mwana mwasi wana atangi kombo ya matsuba mwana mwasi alobi nazaki na potsa na kende kutsuba tango akofungula nga porte na kima tata wana azwisha sa pesi subelao masuba ezomonana tomoni basini nyonso basoyi tomoni tu puisque monani na miso bato tango yoko kolobeza montage papa surtout zabana mike tata wana Zamba zo payé ye. Oya sali na sima Bible a utilisé église pour la conduire société. Ce qu'on moni Zamba bimisi mabe ya mutu boye. C'est que les bandits de l'autre bandit kana. Ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel. Payez-les comme il a payé. Rendez-lui double selon ses œuvres. Nde Zamba zo rendre. Tato ya koti sima be belé na église. À côté si balé la église
Batu bazo ya ko célébrer score ya match on Nzambe aza na ngote pour ça aye kozwa politique soit disant éveil patriotique maintenant na zo bango éveil tribaliste parce que ceux qui ont le ba mort ya kamona sampo e bongo ba mort mwana nsembe abomi na songolo déjà weke bimina monoko na ye massacre ya Makobola atanya ngo déjà ya beni alobi yango te ya zoloba mingi ekolo na ye papa aye kozwa politique akotina église wana Nzambe avandi azotala ye tata wana aye kozwa maboko na ye pendant que église ezolela mpona moyembo oyo ya sexe te oyo asalaki ya liboso wana ya défier Nzambe atieli moyembo wana maboko na moment église ezozela punition ya bajare ya bato wana donc na kotiele maboko na tozotala lelo tozomona ke monsieur na mutu atireli maboko basaki deja eloko moko Nzambe ntango avandi alobi non il faut na utiliser na koutiliser moto ya mosika te na koutiliser ka ya ndako Bible zoloba tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton frère. Mwana wana apesi kombo na ye alobi ke kombo na ye Mami Chibola. Mami Chibola, moi je la connais très bien. Chibola wana apesi kombo. Ngana yebi très bien. Même kombo bazotanga ya Kancha. Kancha akufa. Kancha azalaka prophète. Mwana wana nde Kancha abalaka. Moi c'est Ami Balé. OK. Papa, même le pango à Zoloboke, bah bisé sexuellement à cause de le pango on est en bandal, quand tu as la racontonga yango ici la canalité. Alobi que météo, bah tout n'y est na moko ya ba émission ka ya ba confrère na yo. Osaka na le pango na météo, tata na lobini. Izali. Oyebi kancha, na yebi que FCC souffle. Est-ce qu'il y a osali comme FCC? C'est ce type de ça n'a rien à voir na politique. Analyste politique babima na makambo ou eza abomination. Ce qui m'a toujours contre la tato ya zolo ba montage, c'est que zo finge la biso ba mama. Ce que ça n'a de quoi moi si na ndapte. Ce que ça na bana basite. Mais mutakala ya pasteur, ele ki yanganga. Ele ki yanganga. Donc à quoi ça bisoté? Ezaye. Surtout moni ezaye ngana yona mateya awa ba pasteur batika kindumba ba finginga mwana libebi kindumba ya ba pasteur na lobaka ezo sele na hotel te boko mona ba na hotel te ba pasteur bazo sele kindumba na ba bureau na bango bazana tumo tumbetu lokola ya ba minga nga ba docteur ba pasteur bazo sele kindumba na ba chantier ba pasteur bazo sele kindumba na ba mituka. C'est quoi le papa Jean-Marie Bissangaï? Imagine notre zone, et ça n'a un hôtel, c'est ça la moutoukate. Et ça le qu'on a tout fait. Jérémie 7, 31, attendez. Jérémie a chaque fois le a tout fait. Alors, que par défaut de place, on enterrerait les morts à tout fait. Et tout fait, on attend toujours fouiller la maladie à Corona, oui. Et ça en Italie. Le lot par défaut de morts, plein de morts, mais je vois que tu n'en fallait wana. Déjà tout le bakango na senga kabana basi boye le biso ba vidéo ya batata wana tikali oui bako sa gynécologie oui bazo sa gynécologie biso to mona tata mobimba mukolo mulumbu ya tata mobimba bande una soka soki wana mwasa kozana audace courage au kene kufundete ministère public akusunga biso biso ya sa tata mobimba. Et bon, mon mboka, Onésime Ngindu, prophète de votre état, Olimbisangana et Bagananga français ma cité. Na liboso ya likambo boye solution ezanini na senyo ozonga penza na nzoto anganga nzambe wasola kana nzambe. Soki video wana bamususu bakoloba eza lokuta, bamususu bakoloba eza montage, bamususu pe bakoloba ke ba monter ango awa. Na bureau oyo nde e monté vidéo wana
bon yosko ozonga na nzoto ya nganga nzambe na molimo wa nganga nzambe moto osolola na nzambe solution na likambo oyo penza eza nini? Solution na likambo oyo ezalaki tata wana asalaki erreur makasi tango image ebimi le 2 si je me trompe pas un certain samedi comme ça au peuple de Dieu azelaki sortie médiatique na eloko liboso fallait pas aya ko finga bakonza mboka ndenga mesana azo finga makasi soit disant discours politique to moni pe eloko ngo ebimaka na munoko na yete ezaka miba kilomoto je camine miba kilomoto je camine on le aya ko senga pardon na peuple de Dieu ya ko défier Nzambe na moment bato bazo zelatika la ta silence eloko nini esanga ki papa alubatake bande ko ezanga bolimbisa ngai naza mutu solution eza boye soki aza mutu na Nzambe solo asenga pardon na peuple de Dieu de deux azala nanu suspendu suspendre nanu mateya na ye na chair mais suspendre ba sortie médiatique na ye parce que tout le monde a ce qu'on takala na yende atana tiveste ngana kanisaki première sortie médiatique na ye soka yoko la politique akoya mutakala po azana loko ko bombe tsuna nzoto te na ba cicatrice nyotso ya genou obwe na boy ba sim nyotso to ye diango Nzambe ba sakana kana yete papa asenga pardon te alekisa on a passé simple na kolele ça na passé simple wana banda kolela. Et bongo prophète Onésime Ngindo bino ba nganga nzambe ndenka to chikolo bana ebandela émission oyo ke église mutu nyonso akoki komi benga na biangami na nzambe bato bakondima kaka pe mutu akopekise kosala musala azate ye moko mokeli ya eklezia nana ko suspendre c'est ça le problème mokeli ya eklezia mais na yebite papa Jean-Marie eklezia ezaka ya pasteur te eklezia eza même yanga Onésime te soko ke ina lopango ba mapango ata église okuta ezaka na kombo pasteur c'est na kombo mwana pasteur soko ke ba bureau nyonso ezaka na kombo pasteur na lopango na yemo suspension liboso mu ko faki mi pesa nano na sur le plan médiatique ba sortie médiatique na ye parce que ba sortie médiatique na ye nyonso ate ka lisusu bible te yo komona kaka mabe ya pasteur et bongo komona pe mabe ya basi bana basi o bazali kokoyisa tango nyonso basala nzambe bakolata mabe liboso nzambe bakolata ba miniji bakola omona mwana mwasi mususu alati kolan akena ngo église omona mwana mwasi mususu alati kolan akena ngo église kolan wana nzoto na ye mobimba ezali dessiné na kati ya kolan wana tango passer pas komona passer aza mutu aza nzetete mais passer aza mutu aza nzetete papa Jean-Marie bible dit nous qui sommes forts supporter les faibles yo tango oza pasteur oza homme fort non parce que David azoli la comment les héros sont-ils tombés nous sommes des héros tango mwana mwasi azo ya bongo c'est parce que yo kende na ndenge ya baposa ya nzoto pe mwana mwasi asedu pasteur te tata wana te isono sotoza na bodo ya mwana mwasi wana atande ya zola na mwana mwasi wana ayebinga malamu na travailler na mobana ya kufa na place wana mwana mwasi azolo bani eza lokola ba condition ba pesa kiye mwana mwasi aye ko récupérer biloko ya mobale na ye omoni na bible David atindi soda na bitumba asali tu babo maye pratika na mwasi na ye tango asali bêtise na mwasi na ye Zamba zo yebisa prophète Nathan yebisa yebo papa Jean-Marie mwana mwasi azoloba bien que tobima na ye lelo te tobanda kobima na ye na bureau omoni makambo nyonso nazali koloba bato bazofinga ngai lelo mosusu liwa ya mobali ya mwana mwasi wana te est ce que eza lolenge moko te na kotosa coutume na biso ntango mosusu ke mwasi abanda kobima na ye du vivant ya mobali na ye. Mais la Bible tu ne découvriras pas la nudité de la femme de ton frère. Ou on a zaki soda na yo. Prophète moko ya ba prophète amene na église na yo. So o banda ki déjà kobima na banda kala. Nani azana faute. C'est ça. Et donc le bien est très importante. Moi na moi ça lobi na kenda ki pona zo mikanda lopango na ngai.
mikanda lopango kuzate bima na ngai kubima wapi na chantier na muna nini puna uzomona mwana mwasi asukaki alubi okay lokola ya bandiko nyokola ngai ye biso tozolo bakasolo tozoyoka na audio parce yemo kwa tolo bayango lokola ya bandiko nyokola ngai lelo nazo pese nzoto na ngambe na consentement te asali kaka netu muto aza concentré rien zoka mwana mwasi azaki na image oh nasengaki bana baso bazo bo filmer ba pasteur bo tsa ba téléphone wana ba vidéo bo tinda bo bwaka botinda ba vidéo wana bana basi bato singai vraiment ndeko nzamba pambola ye zamba pambola ye ezala relo retrele ya aluka ka délivrance ya mutakala tato ya monita mola lazim libanga zi chakunde ke kosepela te papa biso babundisi biso na mboko ko na vérité makambo ngane na lobiang si mo le mo sa zone bango ko le na ba réseaux sociaux isa biloko ngana te ko le mois 2013 ti 2020 nous te pesa raison ça te impoli moi na libébi lelo yo soki tokei na ba église na bino tokuta na ndenge to sala ba étude batu mususu bazaka na temps koluka misala te basi mususu bazaka na temps koluka libala te ba okanisa ke koluka libala eza obele na église batu mususu bazaka su temps ya kosala ta mbongo te pona koluka mbongo ba okanisa ke mbongo bako senga ngo na église nzamba kitsa basaka mbongo comme ça ngana zwa ekoma ya ngai mais tozwa voler libala tokuta la plupart ya bilenge lelo ya basi batondi na église sujet principal na bango libala ya poto mobali ya mbongo mobali ya ministre mobali ya président de la république on dirait ministre aza ministre ya libela on dirait président de la république aza président de la république ya libela ozo mona te ke tango siko bazokende koluka mabala wana lokola bakoma ko viser bato ya misolo ya église okuta bakolan okuta balingaka kolata babiloko oyo lakisaka penza nzoto etelema soki ndenge nini mpo bato balanda yango mpo nini te bokombataka basysteme wana na baeglise na bino pamba te eza mpe à la base ya faiblesse ya nzoto ya bandeko mosusu bakobibenga bapasteur bandeko mosusu bakobibenga bachanteur parce que oyebi histoire penza ya bamusicien na biso oyebi mpe histoire ya bapasteur na biso pasteur moko naza pasteur ya liboso te ya kokoya na makambo oyo kutu ye kutu ntango mosusu ebimi ndenge bamosusu bakowangana eza ya solo bamosusu bakoba eza ya lokuta me bamosusu na minute oyo mosusu baotaki kosala lobi mosusu basalaki yango na butu awa mosusu kutu na ntango tozoloba boye baza na kati ya kosala makambo wana solution penza ekokozala te bino banganga nzambe batya oyo babiangami ordre na kati ya église mpona kotelemela bapratique wana papa ordre na kati ya église ezaka pasteur nde abanga nzambe ya koloba ke église bandemi bazovanda ntango molaye journée mobimba papa nous les pasteurs nous vivons dans des dîmes et des offrandes mondimi soki tokangi ye toute la journée na kolia nini oyebi depuis korona oyo ebandi bapasteur boni bazoleka na tv même mbongo akofuta na tv eza te donc biso tosambelaka bango bazwa misala bango oyo omonaka wana bazoya a des fois aza na retraite na ye mais faiblesse ya mondimi ekokopesa ngai posa te nazoya lokola mwasi na ngai to likango na ngai mpe papa nazozoya wapi na mutuka yango eza nzela te eza bilanga ya nabo te mwana wana aza na tata na ye mwana mwasi wana aza na mobali na ye pourquoi ozoprofite na bafaiblesse na ye po aza na problème na mobali na ye po azobota te po papa ne na mama ne baza na mbongo te lokola ngai nazotangisa ye il faut ye mpo sunga ngai wana pasteur papa ezosalema mokolo nyonso c'est pour cela nazoloba ke batata oyo batata ozomo banda na banda les combattants de Christ na ngai message na ngai ezaka batata wana ngai nasaka litre na batata wana batata oyo toyei kokuta na église ya réveil modèle aza te sikoyo oyebisa ngai soki oyo tomoneki soi-disant batata ya réveil moko na bango asali boye ebongo le reste batikali moko azalaka na église na victoire bureau eza na ville oyebi biloko asaka na bureau wana soki olandisi mpe c'est un divorcé babandaka na divorce papa tovanda mpona kotalaka babétise na bango te soki na kobanda kosuspendre bango moko donc bazali kokamwa tata omeme na suspendre ovanda na ndako azali kokamwa lolenge kaka na balaki esengelaka tikala ta célibataire bongo
aza la vraie gynécologue asa la gynécologie mais il fallait que nous n'ayons n'a tanga makambo ya minganga papa yango zomo nena lobiawa à partir à lelo na zozo sikoyo autorité le couleur réveil na zo autorité pas déjà na zo depuis longtemps kala nous tozo ça la bêtise na lobaki ngai na ye akokuta na ngana nzela na ye église za place au sana ngote oyebi ba vote boni siko ba ko interdire basi na bango ba kende église et bon mibali ya basi oyo pe papa moi sinanga kende église te pamba te to bando kabola na ye na pasteur c'est ça chose grave papa nto ya zone 5 bato le banzambe retour à la parole bampate yo moko biangaki lelo yo moko bandi ko abominer bango comment on a déjà mutakale ya tata mubimba bo c'était une abomination président de la république président Félix atiki mboka na maboko ya nzanda c'est dédicace à mboka mais balobi yo ye pasteur ozoloka mboka na mutakala na yo mais balobi bino ba pasero bozali sima ya soki FCC soki toloba banda bosi bo découvrir que ba politicien de politique ndezali ko pesa mbongo makasi bokoki kotika ba politicien basa la politique te komi obele soki lisanga ya ba soki laïque o soki lisanga ya banini nyonso wana obele kolia politique tala siko lelo bokoti na politique boyebi ko gérer politique te awa sikoyo bazolo bake FCC ne mutazana makambo nyonso wana papa FCC ça n'a rien à voir na ni dité tato bon FCC ça na makambo bon tato FCC nda ya ko longole bilamba na muntu ka FCC nda ko tseki non, ça n'a rien à voir. Il y a une attaque qui le place va attaquer. Est-ce que pasteur a quoi sa politique? Na mboko ba pasteur nyoso ba kena politique, na bo bazale na politique. Ozo yoka, ba wo ba kena na politique ba jona ba poste ya minene, lelo ezaka ba double na place bazo kam. O rega za na justice, o bazo sam un pasteur, asamba ka na batu na yemo kwa kamba. Pasteur a changé nini na mboko na politique. Moko à côté dans le parlement, qui est la commune, baba fonctionnaire, mais c'est un pasteur. Non. Tout quoi que le bon côté, batato et basakani l'église est en mollet. Donc, tu crois que kanisa était et que les na Congo, la plupart des distractions. La plupart des distractions, église. Pour qu'on détourner l'attention à peuple, les mundele atinda bango, bate ya biso lukuta, balalisa. Ça faut utiliser l'église pour détruire la société. C'est pour cela que je mon papa. Nous senga même na bakonzi. Au moni soki ma foute bani na mutu, c'est que ma polope kopola. Soki tato ba discipliné yete. Na zo biso ko sala na ba dégâts parce que ça na une grande communauté azokam. Soki tata za ebo bana. Ebo bana spirituel ya zana bango. Prophète Onésime, mais tata wana c'est vrai aux Sengele et Tumbo. Azaye mon côté quand même. Ngana zo kaka pourquoi yo zali kaka ba pesa kaka tata wana et pourtant moi na muso azali musicien oyo lobio a otiko chera maboko awa. Atanga mi pena makambo mabe makasi kutu ya ba avortement. Kasi tata après cela ni n'est pas moi. Mususu pe ni boko ko Sengela bango et Tumbo te ozaye ko Sengela obele tata wana. Parce que yenda zala ki tata exemplaire ya yende sanctification dans la kananda kona ye. Si yet. Tangu ya bébé si faut battre à l'écart. Toujours tana ezaka na ba organisation na réveil ezaka na ba autre bataka ba représenter la réveil vis-à-vis à l'état. Na zotala na zolanda ya demande na bango ezani likolo tata wana so na moni élection ezatenga na ye na télévision. Pamba te oyebi likambo oyo ngai nazali komonela d'abord aspect négatif na yango d'abord na éducation ya bana. Éducation ya bana. Ezali likambo esengelaki ministère ya éducation pe etelema pamba te bana oyo totindaka na ba école de dimanche na dimanche nyonso bokende église babondela pona bino bana wana air moko pe la plupart ba adolescents bakomi na ba téléphone batalaka bakotaka ba Facebook ba réseaux sociaux batalaka biloko nyonso wana ngambo mususu pe tozana ministère ya oyo tobengi oyo elandelaka mabota oyo genre famille bana bazali baza vraiment abandonné na kotala biloko ya ndenge wana éducation ya bana eza détruit yango moni na zoloba soki ova na ndako na ye ava na canapé alobi basalinga eloko te mais wana eza lokola nete batindi bamosusu bosala koleka lelo toza na malade ezofrape mboka koza abomination papa nani ayebi te
corona eza abomination ya mukili utuka na bamitaka na woyo nanu esilité bazo batela biso mususu papa. Est-ce que vous avez la pratique ya ba divination étrangère c'est ça local sous peut-être ba occultiste balinga ka mingi makambo nzoto yango na te papa Jean-Marie biloko wana mutu na nzamba ko koma na niveau na te papa hôtel ezata quand même mutu beza mukete on est à 50 moi na ça 46 minutes 46 minutes moi na ça le papa balinga kufa balinga kufa yebisangai ou ils ont seulement na puissance nini ce que tu as dit silence ndenga ba mususu bateli silence ba kotinga na justice nga atinga na justice je m'en fous o eza likambo ya église o eza likambo ya église kasi mutu soki ameli mwa cognac mwa alcool ematisaka toujours nguya mais tolingi na tuna mutu na oyo totai komona awa mboka ya Rwanda basuspendre plus de 5000 églises pamba te bosoto elekaki mingi. Est-ce que awa epe pana biso boyo senga te bakonzi ya mboka basala biso ata ministère moko boyo kombo ministère des affaires religieuses et bongo sikoyo tosukola nano ba église toyeba nano église nini penza oyo tokoki kolandela pe balandelaka pe ba comportement ya ba pasteur po ete lokolo biso tondimaki mboka na biso ezala état laïque laïcité elakisi église nyonso ezali kondimama mais totya ata ordre pamba te okokota na Kinshasa avenue moko eza na ba église 100 okuti na ba bisika bato kovanda eza lisusu te pamba te église ekangi bisika nyonso okokuta avenue mobimba sur soki 10 parcelles okokuta 7 parcelles eza na ba église nyonso kaka donc on dirait mosala mosusu akosala na mokili oyo eza te etikali kaka politique na église soki lelo tolandi ndingisa ya Rwanda mpona kosupprime ba église mosusu réaction oyo ekozala ndenge nini tata wana na église na communauté azokamba aza soki 5 combien ya église alibosu bakotanga yango wana ekobangisa ba église mosusu babana nano na oyo ya ye aza soki na baprovince nyonso aza na église papa Jean-Marie azala nano exemple comme ça tokoa otala ya Rwanda wana nsima nde tokosala makambo mosusu akokanga ba église mosusu babana nano na oyo ya monani donc likambo ya Rwanda eza Kongo te Kongo eza pays ezwi ngolu na makambo na nzambe gasi biso tozwi na Kongo na biso awa président nyonso ayaka reconnaîtraka église pe bazaka na parti prêté dernièrement na monaki président Félix azalaki na kamba si je me trompe pas c'est ça dernièrement azalaki na stade na ba pasteur président Kabila ex-président azalaki pe na ba pasteur eza Kongo eza Rwanda te sikoyo bato wana ba pasteur wana ya mabe nde sikoyo balingi ba profiter na confiance oyo bakonzi bazopesa na église biso toza ba génération montante papa toujours ya toujours mata batata lesi bako mikolo pe aja bongo zo sa makambo bongo c'est nkono sa ko kufa en pleine action ajo na te 46 minutes na ajo na ezebele papa biso toza ba génération montante baya ko kangela biso ba église ta ko sa bateau mukilebe ka bambiaka et c'est à commune mukolo ou les sa vétéran na makambo na mazoko baka uzumuri muto sangisi bato azote ya bible te ezaka ba ukanga ye bakanga ye nazade zana bavoka ba wuti France to mona bango te à quoi sert à l'église moi mboka prophète Onésime Ngindu tokomi ko kende penza suka ya émission oyo nalingi opesa bana Congo message moko ya bomoko pambate biso tomonaki awa lolenge pasteur moko nazalaki na Joseph Kabila Kabange l'autre fois kutu toyoka ke azalaka conseiller spirituel ceux qui témoignent à libala azalaka vraiment trop impliqué na libala ya tata mokonzi ya mboka ya époque wana Joseph Kabila Kabange na mama Olive Lembe oyo nazali kopesa mbote ya limemia na musika ye asafishe ki makasi à l'époque ti toye komona makambo ndenge lelo to mona penza période ya makasi penza oyo esengela kaza azo position ya opposition ke Kabila kende période ya machine à voter hein mais ye atikala sima ya Joseph Kabila kaka tango mwana mboka Félix Sekedi azungende ya bokonzi awa mais boko mituna ka pere moko bobosa ka Félix Sekedi na Kabila baza bandeko basolola ka matin midi soir tango yo surtout na nzambe ozali ko zo opposition ya kofinga soit Joseph Kabila
soit kofinga Félix Tshisekedi ozali kobosana ke bango na bango baza moto akokabola bango azate mais ntango ozofinga moko ozoko comprendre te ke ozofinga mpe mosusu indirectement. Mais c'est ça efuti ye papa Nzambe basakanaka na ye te biso lelo tozwi grâce ya komona président oyo abimi mosusu akoti ezalaka oyo basasine oyo akimi oyo aye na minduki biso toteya komona yango te nga depo na botama première fois naleka na élection eloko oyo ate esalemi na bato nyonso papa kongo na biso oyo eloko oyo ebimi na miso ya bato nyonso en tant que pasteur okokumisa Nzambe te kozala na couleur te kutelisa te siko onga na zolo beza tribalisme président actuel aza epona ekolo aza président ya bakasenga te président ya bakongo ya bangala ya basole tala bato bazoya po babebisa image ya président de la république bango wana batata wana donc eloko ya mabe eza nini kokabola bato oyo balingi bapesa pe bapesa kimia bazopesa image ya union nationale. Pourquoi yo ozoya kodécouvrir bama koluka kota excitation à la haine na kati ya population eza déjà image ya mabe afuti yango azopeya yango sikoyo ya mibale papa Jean-Marie ezaka ke message na azopesa na tata wana eza prophétique ezoleka na keva nazoyebisa tata oyo boye mutakala na ye abomine mboka na biso bana na biso ya mike topekisi bango batana yango bazobotolaka batelefone bazomina kotalaka yango na coin bana wana ntango bazotala bongo papa eza déjà pornographique. C'est une abomination na kati église ya likambo eza epa na ye amikitisa asenga bolimbisi na population oyo ya kosi ntango molai na mateya ya sanctification bozonga eloba na Nzambe po un homme de Dieu akotikala constant na vision abandaki na Nzambe na tongo na poko azaka na Nzambe eza teka na tongo aza na Nzambe na poko asuki na politique asie l'église pardon amikitisa atika nano ba activité spirituelle avant de pas na ye a éviter ba sortie médiatique na ye soki asaleli yango te nazomona disparition na ye liboso ou soit prison ou soit Nzamba kokotisa ndako aolimo na miso ya bato mabe kosila na ye eza mabe makasi babundaka na Nzambe te azosala foxine neta aprouve bato adefie bato na minute eza likambo ya ye amikitisa abunda na église te nde message na kokoka kopesa na ye azolanda ngai mpe mpona peuple congolais tosambela mpona bakonse na biso. Mama Nkima Kinkaka Retima Tesoro Télévision, une nouvelle façon de vous informer encore autrement. Nous vous proposons ceci: des séries télévisées, des gags, des émissions, variétés musicales, des émissions politiques, des émissions sociales, des émissions sans tabou, toute une gamme de productions professionnelles pour vous. Avec nous, le monde internet est différent. Fini les insanités. Retima Tesoro Télévision, retrouvez vos 4